Nangambwa fami makaya molilie. Nangambwa baba kuke pole bibie. Bisika ye swaza eye banaka. Ya solo wana. Présence na ye c'est la soin stete de sila ye. Sandukwa bibeko eke iwapie. Eke kopambola sila bisalu. Bisika ye swaza eye banaka. Présence na ye pole asila ye. Sila prophéteuse de la nation. Ok. Si la soirée a commis film il faut tout le monde batyango. Ka. Ba film na bisonnion c'est outil koleka et ça toujours significatif. Si la tsaka bango attention te to ça qui inattention. Bongo studiata. Ah, tu studies faire bal. Oh mais ça qui moi ça studiata. Tu studies faire bal. Tu as moi si na yaya. Baboya. Et ça va le passer. Baboya. Te ba bien sûr, yango ba si ça fait gaz. Bien sûr, yaya baboya na mais et ça histoire to ko effacer on a banalité. Et tika na archive. À part studier tu vas sur moi ça na. Oh, voilà longtemps comme était. Azala mibali. Bon, mi fille légère à être le roi ya sati. Yaya. Ye mutakane. So que Monica moi mbale kiti kale ce kiti yango moko. Ba bina batu ba leke belé. Oh, na bana o ba travailler pas na ye. Puis bon finga si elle n'est pas une fille légère. Si elle se respecte. Si elle se respecte. Et là, c'est la différence, il y a bino na sila ya mwana. Bino nyonso kuna bo ba légère. Na longoli mutute. Na les trois tortues ninja. Na là-bas. Bango nyonso na les trois tortues ninja. Baza ba légère, légèreté moko na mona te. Yeka ya légère. Eh. Yana une légère. Bango mbel ne ba kana ko ya mela poto tanga kene poto. Oh. Yo ba mbezo ngo isa. Bango nyonso ala de bazaki wana. Ba légère. OK. Ba yeba ni penya bien. Oh mala leka. Mala leka. Musu boss da gangira kai. Want to be vigor. Baby. Musu mo la sila lo kwa fi moko ki kale so peut-être sila azum éducation et pas bisalu. Sila koli la famille ko ba éduquer bango bien. A koli da fia lo koso te bino tellement que nzale le kala ba famille na bino ndebo no kitsa ba kale so la no pola eloko ezangatina. Na ko yana liste ya mibali na bino so. Liste ya mibali na bino na okuna na okuna na okuna na yela bino liste bosaka na ngai baba ide na bango ezaki nde mama bengai bango kuna bake zonde papa lokwa papa ki pale mwana te abeti bango kara activer bango mode d'avion ndo mona ba koti na ba proche ya mama bazwi mibali ya ba proche ya mama. OK. Nabi boye, maman mo abimaka utaka Suisse. Oh mata pa kenda olala pa na bango. À côté du papa la chambre, na douche. Eh! Bozoba bozoba la pa ko la sila te. Sila tani mo la binote. Et papa Serge Alobi, ça mabe. Oh ali bumunene. Eh, ya no mona ndaka batol na ngi yete. Yé. Oh maman il me pesa garantie. Yaya. Respecter les boumou yaya. Na kwa ko tanga basi na obima na bango na théâtre. Basi ni théâtre. Yeba na ngana kwa ko tanga basi na obima na bango na théâtre. Za marié. Na otanga basi na yewa obima na bango na théâtre. Obita mon papa Serge azuli boumou nene. Aya zolo bakel entre les loups ne se mangent pas entre eux. Donc pour basimi bella, les loups ne se mangent pas. Mais tant que ma fille a rassis là, les boumoumounene viennent les boumou. Aya kate, yango papa la lekio na mayele. Jamais papa la na buzoba. A lekio na mayele. Beaucoup me quoi babi zengi ya moi na moi mukie. Très bien. Bon mayele te. Bah sans esprit. Donc comment bino boko bona que so ba lobeli belle vie, nde ba lobeli nzambe na bino. Oh eza reine na yete. Tana ye sili nzamba to frapper. Saka moi bi. Toke nango. Na yebisaki bino nzambe ko frapper ye. Po nzamba kabola gloire na mutu te. Bino ba mikolo bo bokoma ko salele ba louange pe adoration. Bo bosani ke ba adoraka nzambe, bo bosani ke ba louange nzambe. Ya mo nzamba zo frapper. Na no silité. O eza débit. Shiti wa ko sala. Ye moko vanda na vina oloba te. Fona banga kabata. Mutu apesa tendresse mbongo ofunda ngai. Eza ye mtakangisa ngati. Eza ye. O comprendre? Azo ya pe na hypocrisie nyonso. Mama,
Maman, qu'est-ce qui ne va pas? Maman, quoi? Voilà, t'as c'est bien vite. Afinga payo. Oh! Maman, promets, hein? Comme ça, tu vas m'appeler. Ça va aussi combien? Tout final, qui? Oh! Mais il y a confirmé les bisous qui nous m'appellent. Papa Serge, je ma belle. Oui, papa Serge, bino moko boy évitera ma problème. Yo za la taille yo le kate poza na pema mokuse. Soto ba nyoba émission awa. Ya to kwa cheve. Oh, za cheve ma pe zo comprendre to malo yo la za ba rodi. Et puis to kuta na ntela, o betara li kofi bola dia cho pe yo bo. Beto to ali bubu. Desi la beta no to. Pema mokuse. Ah, pema mokuse ya foka. Ibu munene pour la kanga ketcha ko kanga ketcha fa makanga e. Oki mama Orlando. Ah bala neli. Ngai ndela za mulayo boy katompa. Tala badi tra. Jiwa ga leopa. Azanga na mele pe ba ne ko mese ba Guinée pe ma. Bebe na $3000 opia mu. Abi wapi? Noko na bango ti lelo chaise ou na senga ka ya chaise ou la tanoko. Ndoko na bango so balingi pe na une adresse na ngiri wana. OK. Chaise roulante noko so changea nanu te. O changea ndako yana o nanu te. Bongo yo kabaka. Yo kabaka mbongo ngozala yo. So maman liva pesi yo paquet lobi pesa Dorcas boloko. Yo fungoli enveloppe dimna ngonda bo comme son pepele. Yo pesa Dorcas o yeba ke maman tine $5000. Ato pied 2000 ato pied 3000 Dorcas o benga maman. Azana mbongo ngo yokekangisa batu nyoso to. Azu wapi mama libesa boya. Siko tanga okangisa biso wana. Ale biso pe tozana batu te. Ale ngo kuna. Ozaki lesbienne. Ai. Osala kango. Akomoli ya mibali. Omuti yo mutengele sudiata. Yaza azad bisexual. Adani bi. Ala bi. Akomoli ya mibali. Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne, bienvenue Naba abonné Nabiso, Naba Bakuko, Naba Gaulois, Naba Gladiator tout le monde entier, c'est Dorcas Bolokoko à la présentation gauloise à Bakukavi. Je vous aime, je vous adore, abonnez-vous massivement sur ma chaîne Bolokoko officielle et la chaîne d'actualité. Et en tout cas, na lingarabino ya trop batutu bolinganga na lingabino surtout na baba cook nangai na lelabino ya trop famille et bino za famille na lingarabino mingi et merci na bato baza ko benga pona ba remarque bato baza ko benga pona ba suggestion to lembate to benga parce que remarque et faire comme ça na bisi avancer et kende liboso. Là je dis merci à tout le monde na batutu balingara Dorcas Bolokoko ngape na lingarabino ya trop to s'abonner awa Awande Makambu, abonnez-vous, merci l'autre commune à 15 000 abonnés, grâce à vous les Abakouk, grâce à vous les Gaulois, je vous dis vraiment sincèrement, merci, parce que c'est grâce à vous, Toza O, Toza Lelo. Et voilà, merci à ma partenaire, Nanganyon Souba Soutenara, Dorcas Bolokoko, merci à les bons boutas, Mufounuku Europe, Sam Coucou. Le nécessaire, il est toujours nécessaire. Moté Mayame Coucou, champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci à toi et merci à Hervé Mikaï, l'homme à battre, l'ingénieur Papa Nassoraya. Et merci à vous, merci à José Maké Sévi qui toko depuis Paris. Et merci à Mama Zozona Inde. Yabiso Moko, pourquoi pas à Mama Elimbibzi. National. Merci à Maman Mekiungu, merci à Batutu Balingarabiso, Ngapena Lingarabino, tout le monde, il y a trop, tellement, il y a trop. Bato Bozolier Sangati Yamabanga, pardon, 2024, Tolié Tetokati, Tolié Totiki, Nandenga Mabete, Solo là-bas, solo là yo. Champion Wadol, Wana Yanga Yakala, Champion Wadol, je t'aime bien. Trop d'appels, trop de messages, beaucoup de gens dans les commentaires. Qu'est-ce qui se passe entre toi et Miss Lolo? Il n'y a rien. Il n'y a rien. Donc aujourd'hui, je suis avec Miss Lolo, to beta ma solo, to solo là, Dio d'enfer et bandit. Bongisa Panzi, Bongisa Mabnyoso, Bongisa Vanda bien, Libosa télévision na yo, parce que lelo nde lelo, batu barokufa. Ça, c'est nabiso, tu as calculé na nani. Tobi l'heure de vérité, l'heure a sonné. 99 jours de vol, 1 jour d'attrape. Roméo Mouchani, fungo la caméra, tozwa Miss Lolo, Lolo aba Miss.
Bonjour et bienvenue. Bonjour Dorcas Bolokoko, merci beaucoup. Bonjour Nabatutu Bolanaranga na Bolokoko officiel Opebulinga Biso. En tout cas, merci Nandenge Bosala ba commentaire Botala Rabiso et puis ba partage na bino émission ça la bien makasi. Mbote belé na maman Zozo notre maman na Inde, maman Motema Malamu, maman chérie garde Akidine na pesi bon séjour na kata Israël na mboka ya Nzambe na biso. Donc Yesu de Nzambe, maman qui visité na okuna, mbote belé na maman chouchou na nyota na Londres, mbote ebelé na Karine Montou. Karine Koudi ma préférée na Londres na pesi mbote belé, mbote na maman Elimbizi hymne national tango mona surtout boira maraboye na balineta kitoko. Donc bien, c'est grâce à maman Elimbizi. Tonton Alain Akwete Amundala na Suède na pesi mbote belé. Mbote na maman Afi Mayemba, ma maman chérie. Mbote na maman Yvette Pemba. Mbote na le bon Mbuta Mufini ya Europe. Mbote na Nancy Mandende la patrona. Mbote Ebele na héritier Fernando na Paris. Mon vieux Clo Monzambi de Bundes na Pession Mbote. Sans oublier mon vieux Sam Koukou le nécessaire. Sam Koukou le nécessaire, vous allez toujours nécessaire. Moté ma maman Aimé Koukou. Na Pessi ma gros bisous na batu tout bolingaranga. Batu tout boana posa to boaka bino mabanga boleka bo solo la ba numéro na pesa rawana so bobengi Dorcas sa pio bino numéro nanga so za na besoin na boaka ka oli banga oyeto solo li so ko solo li te moi na boaka o ezate to kata so tout ko misko na système so na boaki yo opienga mbongo poli boso dans boaka batu gratuitement mais ata merci ba pia kate ata ko benga ba sala ngote so to komi so ko boa opesa ngai te na boaka ko te na clair 2024 na ba te belé na sa bango kata kata baoba. Naloba bien que ngana Miss Lolo Saka Mwabi Wazalendo Kadima Kata Kata Bao Bao Miss Lolo ma muka belinga salitete Miss de Magdala na ebisi bino déjà au komba sika to mesana ngo bongo Miss de Magdala moi so tambola na Yesu moi sa ndumba wa tambola na Yesu eza yeo n'époque. OK. Bonne santé. Santé za kitoko. O manqué bato ya bato baluki yo trop. Ya solo anabeli sagiti. Bavandi si ba pa na mo ko ba service mise bo mone ba panzani. To ebisaki bango. Te biso panzani. Na kamwe. Na zaki na bana malade. Yo yebi yango. Très bien. O yebi ke na uto belisa 6 personnes. Poka nde na za mutu moko na panikate. Po ndenge na belisela ki bana. Oyo kapela benyo dodo le kana obo men Nzambe o nga na bondela na Nzambe ko kisanga sonité. Na Nzambe na za servante nao na soutenir la mission de l'église na tsaka dim na futaka dim na ngana église na tsaka offrande nanga na soutenir œuvre na yo na za partenaire l'église na salela ka au Seigneur sunganga si bana babelinga na même moment mais Nzambe ya mawa asalinga ngolu siko bana bakomi ko se rétablir. En tout cas, gloire à Dieu. Voilà, merci beaucoup Miss Lolo. Miss Lolo, tu côté directement dans l'actualité na biso. Et pourquoi toujours notre question na bandalango? Après film assis là. Ceux qui filment zoya, ceux qui va makamboyer inventé et ya juste après. Après peine perdue. Tu recoutes na mambo, tu recoutes na ngo l'actualité bien. Tu benga si la prophétesse. Tu benga si la visionnaire. Tu benga kombonini. Si la bisalou azali prophétesse yatanaye. Voilà. Si la bisalou a une mission, on Nzamba pesaye pour évangéliser parole de Nzambe à travers ses films. Voilà. So tali bango ba film la bango. Mabwa ke la si la ba jeton makasi. Siko ezwaka te po bazaba na Israël te. Voilà. Bazaba na ya Égypte. Nangambwa Égypte molili e. Nangamba baba kuke pole bimie bisika Yesu azaye banaka présence na ye pole na ye sanduku mibeko ekei wapie ekei kopambola sila bisalu bisika Yesu azaye banaka présence na ye ipamboli na ye ayaya Yesu azali awa ayaya Yesu azali awa Yesu azali awa Yesu azali awa nangambwa fami makaya moliliye nangambwa baba kuke pole bimie bisika Yesu azaye banaka ya solo wana présence na ye c'est la soinstete de sila ye sanduku mibeko ekei wapie
ekeli kopambola sila bisalu bisika ye swaza ye banaka présence na ye pole asila ye sila prophéteuse de la nation. Ok. Si la soeur a commis film na ye, il faut tout le monde batiango. Ka. Ba film na biso nyonso euti koleka, eza toujours significatif. Si la tsaka bango attention te to ça qui inattention. Ok. Maîtrise des soyez et bomi lisusu. Soko tali ba film nyonso si la e ya kaka na eloko moko boye. Maintenant peine perdue. Si la expliqué bango nyonso bolobaka eza peine perdue. Yo ta mozo ngolo la poti na liso asila. Tala nzeta munene telemi na liso na yo omona ngote. Yo ta moyo ofinga sila ke sila azaka numba. Azaki moi sa papa madilu. Okay, yo mo makasi. Omelette. Hey. Yo comédien. Hey. Babi était. Babi moi ça coiffeur, ça coiffeur. Ou azaka la Maroc akenda à côté France. Kofax. C'est Kofax. Abim azaka pe moi ça kuyeba ko talinga Kofax. Atinda tendance ça les commissions. Oh, ya solo na. Yamba boye papa moya boya vite. Je vais avoir des problèmes avec mes enfants. Il faut que j'arrête avec cette relation. Cette relation n'aboutit à rien. Ok. Le lot français. La yem ma ben a sibino. Je suis venue mal aujourd'hui. Hein? Ok. Yo so mon la sila chou. Quand on part, ça va continuer à terre, tout le monde va se panique. Très bien. Mbinga mbala koti. Tant que ya koto aussi la bisalu pomba seigne. O mona panique kotaka. Bo sala ka film nini? Oh ndibana bwana okoma. Bo soit déjà nini. Biso référence na biso za ba trophée. Ba diplôme de mérite. Ba diplôme de mérite. Voilà. Référence na biso za ba bakouk. Mutu faza na ba fan. Yango la laksara différence ya biso na bino. Très bien. Oh. Yo finga rasile. Kabota te boyo moko laksa biso mwana. Atali kezate. Laksa biso te ya. Ezate. Insémination raté to ezui. Évite. Miss Lolo, pas problème hein. Nasani. Tout bête tout. Yo zolo bala mutu kalingaka o ablinga madilu azaki mobali ya mama bia. Boko studiata. Tu studies de sabala. Oh mais azaki moi ça studiata. Tu studies de sabala. Te azaki moi sina yaya. Baboya. Eza ba le passé. Baboya na. Te ba bien sûr yango ba si ça fait gaz. Bien sûr yaya baboya na. Mais eza histoire to ko effacer on a banalité. Et tika na archive. À part studier tu vas sur moi ça na. Oh, voilà l'entendre comme était. Azala mibali. Bon, mi fille légère à être le roi ya sati. Yaya. Ye mutakane. Soke Monica mo mbale kiti kale ce kiti yango moko. Ba bina ba tu ba leke belé. Oh, na bana o ba travailler pa na yi. Bino ba finga si elle n'est pas une fille légère. Si elle se respecte. Si elle se respecte. Et là que ça la différence il y a bino na sila yango na bino nyonso kuna ba légère. Na lorali mutute. Na les trois tortues ninja. Na là-bas. Bango nyonso na les trois tortues ninja. Baza ba légère légèreté moko na mona te. Yeka ya légère. Bien a dit légère. Bango mbel ne yo ba keneko ya mela poto tanga kene poto. Oh, yo ba mbezo ni ko ça. Bango nyonso wala te bazaki wala. Ba légère. OK. Ba yeba ni penya bien. Oh mala leka. Mala leka. Musu boss na gangela kai. Want to be zigura. Baby. Vous avez vu si le quoi film ko kale so peut-être si la azib éducation et pas bisalu. Si la colle la famille on va éduquer bango bien. A colle de fia le koso te bino tellement que nzale le ka ba famille na bino ndebo no kitaba kale so la no pola eloko ezangatina. Na ko yana liste ya mibali na bino so. Liste ya mibali na bino na okuna. Na ela bino liste. Bosaka na ngai. Baba. Na za kana na bino makasi na. Et une émission c'est terrible Miss Lolo, Saka Mouabi, j'aime t'appeler comme ça même mon chéri Abengoubo hein. Saka Mouabi, voilà. Saka Mouabi Miss Lolo. Sortie médiatique d'abord il y a Maman Thérèse. Comment t'as trouvé ça? Bobby la sortie médiatique moko oye provoqué un gire rebelle ba fingaye
basinga na surtout si là parce que babi que Thérèse a se prononcer kaza baku koyoka Thérèse ko le baké to memi poto na biso ya buzoba ya mabena na et pas ya maman Olive ko linga et puis Thérèse le baké qui sont plus loin le baké hier azalaka pas maman Olive ndeko na biso la patronne azalaka pas maman Olive ata mukolo moko te batia yana mais départ na ye yana koto na liste na biboya bon excusez moi cher internaute lelo na tout à makasi sorti ya yana eza eloko moko boyana yeko éclaircir opinion publique voilà déjà réputation na biso artiste et comédien et beba déjà eza bafoué to ibi ba yebi ke biso artiste et comédien to za bandumba na yeko confirmer ngo to za la bongo na confirmer ki ndumba artiste et comédien poto lingana ka biso na biso to sala na bopoto o bona o mobali ya muninga ya ko zaka na besoin so mobali wana mutu ta yebisa bino ke fille ya théâtre moko o na tse na règle nyonso exception zanga te mais sur 100% ya ba fille o ba sala na théâtre 90% vie na bango ya bien te OK tango ba bengi bino mukonzi mama Olive mukonzi ba respect belé mama oyo approcher bino pour approprier bino mama oyo approcher bino pour asa la fierté ya théâtre a komisa bino na niveau moko batu pe ba lovanda bo ba contaka culture congolaise voilà art congolaise ba contaka on peut parmi ba art africaine ndeto contaka ba Nigeria ba Nigeria ba esima la biso même l'équipe biso ndeto contaka ba ivoirien ndeto contaka ba mikolo kutu ba sénégalais pe ba makasi même ba camerounais mais otali sikoyo batu moko boye basuka ka bamona ka vision na bango ezaka na zolo suka na bango ezaka na zolo ba osuka kutaka basima mituka esili na point écoute ya osima mituka te idée na bango ezaki nde mama bengai bango kuna bakezwa nde papa lokwa papa ki pande mwana te abeti bango kara activela bango mode d'avion ndo mona bakoti na baproche ya mama bazwi mibali ya baproche ya mama OK na biboye mama mo abimaka utaka Suisse o mata pakenda olala pa na bango akoteli papa na chambre na douche bozoba o bozala na ngomo pakola sila te sila tani mona bino te sila sengaka te bosiko mona sila vandi boye atelemisi telefone ne allo tindelanga boye asala ngo te po ase respectaka ngako tu batu bakamwaka batu tu na sola na bango omonde na ucho besa bana nga sisi na bengi ata mutu te na bengi kutu baza surprise na oloba na TV boy na tombo la téléphone na benga ne te batala mutu ko benga OK mutu ndeza bo so na sengi lelo nde na za problème bo est-ce que ko yedenga oso comprendre otali no est-ce que mutu ko critiquer nga est-ce que mutu mais bango basenga ka n'importe qui oyebi te ke mutu aza bako pa lobi ka na sepele na film o ndenge sa tinelanga Weston moyibi vision ya ba fille ya théâtre ezaki awa bando mona ka awa problème na bango ezaki bakelo toka mibali OK mama ezaki na besoin sala bango nde bakoma nde ba leader bakutana na bakonzi tala mwana Daniela Dani Regina Daniel tala mutu atoka na mboka na bango biso bako voté sénateur Ochananka azate ministre nyo Ochoka po aomona yo za légère légèreté ya ba fille ya théâtre kenda sango na yeko panza bino susu ba fille légère panza bango mitakala polele théâtre maboki ba se respectaka te soka mutu mwa komele bonjour ezaka mwana mobali bonjour papa boni vous allez bien tu ba poto balemba bango si na photo mutakala tche atindi pona lo chocho yo moko pe ndo za boko sa pe mbongo pe na ndenge na obimisi pe mbongo simpe ba $10,000 ba $20,000 ba $100,000 ba $200,000 na yo moko soza na mayele dawo mayele suka bino awa mama wana zaki na posa amema biso plus loin atani bato bazoba na omona mta mayele te ale bata mayele baza mikie na si bata mayele na trier bata mayele eloko esa bino zoba mutema mabe
Pobino, ba moni bino boya mayele mukie. Mais mi tuka minene. OK. Yana bimisi po onana ma. OK. Bakoki ko bana ko finga ka sila mikolo nyonso tuté. Po sila lobaka te, sila répondra te, il faut bana lo. Yango yana yo bimisa ba sekele. Ba yebe loko ba longola pembe. Esalinga plaisir. Na okakigu. Tango yana sale mission. Tango data yeli susu ko rajouter. Nabio, oh, merci Seigneur. Confirmation. Il y a arche de l'alliance. Et pas n'a pas bakouk. Mais papa Serge Alobi, oh, ma bête. Oh, ali boumounene. Eh, ya no mana ndaka batol na ngiyete. Ye. Oh maman, il me fait la garantie. Yaya, respectez les boumou yaya. Na kwa ko tanga basi na obima na bango na théâtre. Basi ni théâtre. Yeba na ngana kwa ko tanga basi na obima na bango na théâtre. Za marié. Na otanga basi na yewa obima na bango na théâtre. Oyebi tango papa Serge azuli boumou nene. Ayazolo bakel entre les loups ne se mangent pas entre eux. Donc pour basimi bella, les loups ne se mangent pas. Mais tant que ma fille a rassis là, les boumoumounene viennent les marater. Ayakate, yango papa la lekio na mayele. Jamais papa la na buzoba. A lekio na mayele. Beaucoup me quoi babi zengi ya moi na moi mukie. Très bien. Bon mayele te. Bah sans esprit. Donc comment bino boko la question ba lobeli belle vie, ne ba lobeli nzambe na bino. Oh eza reine na yete. Tala ye sili nzamba to frapper. Ah ah. Saka moi bi. Toke nango. Na yebisaki bino nzamba ko frapper ye. Po nzamba kabola gloire na mutu te. Bino ba mikolo bo bokoma ko salele ba louange pe adoration. Bo bosani ke ba adoraka nzambe, bo bosani ke ba louange nzambe. Yango nzamba zo frapper. Na silité. O eza débit. Shiti wa ko sala. Ye moko vanda na vina oloba te fona banga kabati mo ko sana trikanga atrikanga po nga bakanga eh mama ba prière na nga pe o mso eza ba résultat ba prière na nga na za bisa o te dodo et quand ba résultat ba prière na nga yango sali bon yango sali boye batu ba bima siko ba ko loba po liboso ezaki so bo libo loba boso banga ya banga akangisa bino tenga kutu ko kangisa na lekadi ya betape wana. Po ye mutu apesa tendresse mbongo funda ngai. Eza ye mtakangisa ngati. Eza ye. O comprendre? Azo ya pe na hypocrisie nyosa. Maman, qu'est-ce qui ne va pas? Maman quoi? Wana kimia. Voilà tendresse c'est bi vitika. Afinga pe yo. Oh. Maman, promite hein, comme ça tu vas m'appeler, ça va osenga kombi. Tout fina yo ki. Kanisi bakanda la ro. Bakanda la ro ko. Tout fina yo. Ya ba ka sito o tira comme ça tu vas m'appeler si on va te demander combien. Mais papa Serge, admite que Ndumba bi anani azabi mo Ndumba bela pendumba. Mais oh. Na e ba ite bela Ndumba papa. Mais il a confirmé les biso ki Ndumba bela. Papa Serge dans ma bé. Oyebi papa Serge, bino moko boy évitera ba problème. Yo za la taille yo le kate poza na pema mokuse. Soto ba nyoba émission awa. Ya to kwa cheve. On doit cheve ma pe zo comprendre to imano yo la za ba rodi. Et puis to kuta yo la ntela, on betara li kofi bola ya chope yo mo. Beto to ali bubu. Desi la beta no to. Pema mokuse. Ah, pema mokuse ya foka. Ibu munene pour la kanga ketcha ko kanga ketcha fa makanga e. Oki mamba Orlando. Abala neli. Ngai ndela za mulayo boy katompa. Tala ba ditra. Jiwa ga leopa. Azanga na mebe ba de mese ba Guinée pema. Eh, yo za mukolo pa Serge. Tant ba finga ka sila yo ya ko réagir te. Hein? Qu'on se le dise maintenant j'ai mis un air sérieux. Hein papa Serge. Tant ba ya ko finga sila yo ya ko réagir te que le loup ne se mange pas entre eux. Et maintenant tant moi na biso dati, ay ko binisa ba secret, ma bombe mami, ba secret d'état. Oh ba ne ko futa mbongo pendant ko le kapale. Amen. Allez pendant ko le kapale que tu te. Bozo pesa mbongo pour le kapale que tu te. Boka ki ngo gou hein. Tozo c'est la Lisa,
aye ko expliquer biso bazo wela nini Izo wapi? eh Le roi il passe non? Il passe à il passe à nga bango mutu bandeko na vandi na bureau Bokona tolo. Yena Marie Na na Marie. Marie n'avait pas courir tout au long de la vie. Kola ngai bango mibale ba obenga tendresse na ndenga cesse. Yoko no bali pasa nga. Ata so balongo le kuna. Azaki kuna ba oya sala ki kuna koki. Ba mo c'est importance na ete. Nde ba tie pembeni. Ayande ko yebisa biso. Mabomba biye. Aya ko yebisa so mabomba mi. Balongo le pona nani? Pona jini mwana lemba. Oh la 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 la. Jini mwana lemba ngazongo kuna. Jini obi jini ba sakana bango. Makasi. Les toi torti ninja. Azwa bango. La vie bango makasi. Mobile ya jini pesa kambote na yo. Bote de loin. Bote de loin. Y'a Malemba. Mobali solo. Énorme. Énorme. Y'a la femme énorme. Yaya, au sala qui va bien yaya. Eh, encore comme ça va souka. Pour mutu mo rien ba ouelé, la patronne a ouelé. Y'a là ba ouelé. Y'a mutu mo kanga. Na ebisio. C'est à côté rapide kitoko. Ta zape na mongo. Jimi Malemba. Yepe ya Togo luka. Et tolo mo penza. Et comment? Ta penza ya ko tele ba kwa. Malgré longa matika ba on a. Na atiki ba on a défaut. Parce que alingi na Elizade. Oh, t'es lisant dans un balité. Ah, la bossa ni. Ça donne fiancé na yebi loba loba. Ah, fiancé. La bossa ni ya fiancé ni bisa. C'est boire bosse te pour langa. Mama Ida. Indi makasi. Décortiquer maintenant sortie médiatique, il y a Dachi. Tout non malem. Dachi nous informe que pendant que fille a couffé le papa, il y a un qui na SB, côté la fille là, et ça que Belvie a cassé une. Pourquoi donc nous là il sa fille en matanga. Tous on avait là. Mais on sait qu'il y a 2022-21, Belvie et fille, avec qui n'a bon terme. Belvie et moi, non, que nous voyons la fille en matanga, les filles là les toi, non, mon ma vidéo. Mais comment Moutou, oh vous avez qui n'y a bon terme, mais il y a quand même bon mélaranaïe. Ah n'a pas si yo mo donc mais moi na moi comment qu'il n'a pas si yo pe qui sont quand même ennemi. Seigneur merci parce que aux ara juste. Voilà. Ba bengio juste juge pas batté. Ba bengio le sacrificateur pas batté. Ba bengio Melchisedec pas batté. Ba bengio le rédempteur pas batté. Ba bengio le rémunérateur pas batté. Donc Nzambe Lola merci. Merci parce que aux l'accès là bien batuni abandé pour liana bango. OK. Au l'accès là que avant na ba léopard. Ba bimisela ke ba tache noire, ba bomba ki na ba tache wana, ba bimisela ka poso ya niao. Au fur et à mesure léopard azokola a ozaka niao te. Yo moko comprendre oh niao munene boina na monate. Si là, au sala bien au tika bango pembeni. Écarta bango musika. O écarta bango musika na opo ozaki na vision aigle. Belvi na oyem selo moko. Omoni matanga. Babenga na ngo mutu te. Et en plus et encore matanga o eza binote. Oko okangela mutu kanda te. OK. Obane ko boya data ke matanga poyo zaki na mabomba mi ya dati. Bonga dati mamo liva ndo peso bandai ko lia. Omoni sort na yo. Ki moyibi no monani na poisa. Ayiba rapé. Bonga ndo ko yiba ya dati. Ayiba kati. Na biboya. Omoni video moko babimisi. Namona bango bazaka bazoba. Namona bango bazaka bazoba. Babimisi video moko boye o dati zo pesa Belvi merci. Bakati parti oyo dati bandaki na ya mama. O dati remercier na mama. A remercier Batunion sur Simayo, remercier Ben. Ben a $3,000 au pied. A vu, ouais. Non, qu'on a bangotti les chaise ou la scène à la chaise ou la tanoko. Non, qu'on a bango. So ba lingi pe na une adresse na ngiri wana. OK. Chaise ou la tanoko, so changea. Non, ah. O changea ndako ya na o. Non, bongo yo kabaka. Po ba bengo kabaka ba. Po ba benga yo comment vous souto pesa ni la fantante. La fantante. Po ba bengo ba kombo wana ya lokumu. Pana bino obongisa yaya o abokola yo. La bala yaya kanga ka ona fi wana wa ndo uta mbinza. Obongisa yaya sufaka ti lelo.
mwana ya na bino ya mwasi osungaka ye osunga aza mobimba belvie ya mwana na mwasi yana madame tobengake madame osunga ye oyeda ye abane kofana pa sere na ngai ona betela ko lisolo wana po sere na ngai naza grande sere na ye na kota ya bopapa oyedaka ye yokabaka mbongo yango ezala ya yo so mama olive apesi yo paki alobi pesa Dorcas bolokoko yo fungoli enveloppe odimi nango ndambo okomisi yango pepele oyo pesa Dorcas oyebaki mama tina $5,000 ato pie 2,000 ato pie 3,000 Dorcas obenga mama ya kozwa bana ye dadi lokola ye mutu aza bato yebaka ye mutu aza bango en charge oyo ezalaka nango mama oliaza méchante ngala yebaki ezalaki ye te ngala yebaki soki ezalaki ye fala bokola bana Gisette oyo aza cousine na ye to bokola bana epuis eni yo keba eni yo ozalaki mwasi ya dadi te me ozalaki mwasi ya ndumba ya dadi oboyebi te okay. Oh, azaki mosa dadi te? Soki nabeta histoire. Dati. Comment na yeza dadi titi. Mama ya ba dati comment na yeza ki titi. OK. To na tournage moko na matonge. Mira esa personnam. Abenga nani titi. Wana titi aza na ndaku. Mama ba dati aza na ndaku na bana na yende ka bota bango wana. Abengi titi. Titi yo za wapi? Aya da jaza na Giselle. Titi atiki ndako ina ba Gillette. Atsa Giselle zorizo. A jokisa molangi. Titi amona soma makila akima. Akena ngola place akena okufela. Moi ça va tout ça zala anga kufate. OK. Et puis soka zala ka awa ne bazaka na dadi. Em super de nga kufate. OK. Ndomoni famille ya Giselle ba ibisi ya dadi okobala mwana so na bapota oboye nanya obala ye ndomona kena ko sala prédote ka ya pamba wo ndabala pete après d'autres ba yo bota bana 4 eni pas aki actrice comédienne nde ayaka ko lingana na oyebi ke ya dadi na maladi mais azokenda ka pa eni OK eni kiemba yo okoko loba na qualité nini parce que oza mama ya datité oza mara trepé ya datité oza belle-mère ya datité parce que dati a une belle-mère ba ngombongo ya ngomuni ba bomba $20 ba pesi ivi pana ko pesa bango papa leki aza longi lokola koko ya ba Miguel na dessin numéro ya Miguel aye ko fuka ba tala matokolo te babi ya $100 pas belle vie kasi zo futa ba mbongo te pour ba ko démentir makambo mwana yo loba mais moi je suis dati je soutiens dati dati ya ko leka lisusu dati ya ko leka kokanga munoko te tati belve abata okangisa yo bimisa nyoso tuka kokele bakala toko ya kuna toya okala yo bimisa nyoso tanti belve pika écrire bi baba panzi téléphone panzi biro azolela ekweli yoka jemba la yo moi mkia bete toro wala mbanza beso toro bi okwei kukao yo balokasa ndenge yofutaka bato mbongo mpo bafinga sila obalokasa un jour ezongelo te yaya basekret ezali ekobima ozo liza nga na lobelela o liza tobeleli liza bima yakoyebisa biso te ya tumbali na pekisi ye fiance ne na oyo loba mabe fa baye Dorcas ye yo zanga mobali mobali benyini nga za mbali te obikana biye na ngala mobali te na tula boy kwani ça za mobali te izo na fiancé ne yala ba fiancé na tula boy pona nini papa babi bela na ye bela za ni za fiancé mais bela za ndumba wana biso te bela za fiancé te papa ça za lobi bela za papa déjà boyé papa nani papa boyé déjà azoni pas mais papa ça za bi bela za ndumba ti mais papa Serge a confirmé boyé bi ai bi misana boyé bi papa ça za mutamba bi mutali ça yo futu nda papa Serge wat wal bu munene mbonga ya le bien malaki baliaka mbonga le bien malaki c'est gabo ego yese kali bumulo kwa mwasa zema 9 ah ça régi ne ko boto limpe ko ke boto kaka zemi kala limu mais Vincent ko le libérer nani yo na bien Dorcas place oyo bayamba bino kitoko Vincent so akena ba poto le long ba grâce à maman voilà allez batu moko boye bazana poa ya mama te ba ko sakane la nani maman lifte
Versa ça qui pire belle vie. Amoni trop c'est trop. Yo, mutasali oza produit à maman livre. Non, faut donner ça $50 été. Babi oza qui peut makambuté. Non, ça $50. Théâtre, on faut donner ça $50 en enseignement. Babi dagi nda ko salité ne ba lobi. Boya ça soin. Ozuta la mutu na bakolozo ngolo madef les propre ndeni pour makolozo la CDG de fouina. C'est propre. Yo mona. Donc ça télévision. Micro comme make-up koleko propre. Ya. Ye make-up il faut ba foutre mo after mo la salon ngala tchaka ngamo. C'est la différence. Ngala za ma yele pour na yeba ko sala na yeba ko colorier la classe. Ya si avait colorier. Atanga. Pour mutu atanga garder la za propre. Ya atanga garder te. Atanga. Asa. Na fasa ma bana luma. Alba fasa ma be. Ya ma be. Et puis ici la raté. Au moins la journal na Côte d'Ivoire na Lingala. Oni yo non Lingala lia ona ninyo yo. Ah non. Mais bon ba na problème hein. Makasi. Oh que Nigeria Lingala. Na be ba Lingala tu ba Lingala. Toujours Lingala. Chanson même ba kuta bi que Lingala malo ba français ne wana. La justice de Dieu. Yana. La justice de Dieu. Yana bien si là. La justice de Dieu. Yana. La justice de Dieu. Yana. La justice de Dieu, il y en a. C'est là qu'on a dévoté. Maroc est longwe. Guinée longwe. Coach Aleli, Azuli Peka Peke Uti Kasai. Kangi. Kabo. Ah, il y a un peu de Kangi Belvin. Kangi ya Kangi. Kabo. Bikolo toi le système ali Peka Peka. Ce que Kangi yeba que la justice de Dieu, il y en a. En tout cas, les Cambo. Allez rouvons les choses. Oh, le but en décarré dans des turbulences, mouton comme ça moutouté. Tout le monde zoba ya Sarah na émission. A comme il fin belle vie. On est dans matière wana. Eza oh yo belle vie de pesi bango matière bio. Oh yo yebi ya cousine interne ya Sylvie Bongo. Miss Lolo, est-ce que Sylvie Bongo est comédienne, est influenceuse, est youtubeuse pour Sylvie Bongo se retrouver dans Makambo. La lobi boya, obi or moko batu so balinga ko komé tende nenzama sala biso boya sala ba riche sa pe ba bola ba pauvre voilà nzambe moko ayebi pourquoi sala bango bongo so totali histoire ya riche na mobola riche asenga ka mobola mai atali tanga ya mai atsai atanisele boye obi mutu lokwa Sarah elle veut se mesurer avec tout le monde Sarah tango zo ya kobeta lisolo ya Sylvie Bongo yo moko oyo kendela na kotanga komba mama wana mama wa mobali na yo oyo matela ka avion ke na États-Unis so peza ke États-Unis lo kuta to ya solo azaka nani mama wana natanga komba mama wana mobali na yo oyo ke na États-Unis sara bimala producteur mobali na yo très bien producteur abi ngala yema ma production production longwe et comme makambu ya na pesa na comme njoto ekenda ka ekende nga ya kolianga ba chance na producteur chance ici là ayaki ko produire na nzembo ba yaki ko mais ça y était ça belle vie trace et les caté ça belle vie ça y était tant bo beta li solo ya Sylvie Bongo bo mitala na noté est-ce que bona poa ya Sylvie Bongo ya Sylvie Bongo pa sa ba sénateur a posé ma question ya Sylvie Bongo sur la ba ministre ya Sylvie Bongo a solo la ayamba ba député Marc ya Sylvie Bongo à un niveau na binoté yo jamais ko tika lo benga PDG moko boye DG ya entreprise moko boye aya ole kala chaîne nao quand il charge na des années na tout na bino quand il charge ya bino zanini yo moko za ba mabe belé lesbienne munene et puis no bindeni bon na kabose aya zaka mosa kabose imtapeta kabose malédiction yechi même si les autres bongo risé tala ko yemba o risa yembaka Rizé gola soka zo mo soko omona ko faire gola mto yemba me banda sara le kana nzela wana nzela wana koma molili ndabota na yana bango ya bango ta abota na papa na yana bango pe ya yana bango akufa wana tala mama vina weza mabe makasi kwa kotanga ba via batuté toi tu n'es pas sainte yoza sainte Thérèse te oza sainte Catherine te oh mama oza la vie moko epola yo fo yo kaka soni ba no lia yo na pona ngulu na nitaba pona taba docteur akima no lia yo ba ken ba vani ba otala yo fi
moko vie na yo eza bien te qu'on se comparer na Sylvie Bongo te. Sylvie Bongo n'est pas ton amie. Elle n'est pas ton amie. Il faut du respect. Madame, mademoiselle, pour naïba forme na ote. C'est belle fille. Mais belle parce que ngana lo belo mo miso na kati belle fille so yebi ke marambo d'accès le beza le kuta. Il fallait maîtriser batuna. Ah pense elle on maîtriser bango. Ah. Oh bon mama ina ya miso. Okolela masumu na yo na nanye. Kende basukola yo maboko epai ya sango na obenito mama. Olela masumu na yo. Posons de turbulence ya zo luka. C'est le yon ba muta kanisa mutu te guerre wekende ningi. Nalobi azana mbongo ngo yoke kanisa batu nyoso to. Azui wapi mamo libe saboya. Siko tanga okandisa biso wana. Ale biso pe tozana batu te. Ale ngwa kuna. Ozati lesbienne. Ay. Osala kango. Akomo le mibali. Omuti mutengile sudiata. Yaza azat bisexual. Adani bi. Ala bi. Akomo le mibali. Mama. Aboye na mbwana. Aboya ngo azala kikasi. Azala mtima pasteur de la face amie. Azala sia. Oyi maboka pasteur de la foi nyoko maka. Et nyoko mana ba délivrance. Pasteur de la foi émotion avant na okila ki mawa vraiment. Ah pasteur de la foi. Olingi batu batongo bazo nyoko la yo. Ba prière na ozo sala batongo te. Botika nyoko la mosala nzambe ya. Mais ngala esa kabino ka Lévitique 18 yango ezokanga. 22 à 23 yango ezokanga. Lévitique 18 ba combattant yango natanga ngo lelo susu. Pardon natanga Lévitique 18. Lévitique 18 ezo ba combattre yango. Mais telle mes parole de Dieu, ba combattre liloba nzambe te et bimisi ba tout na poisa. Lévitique 18. Romo pardon, bimisanga lo kitoko pona za elongi mabe. Pardon Roméo. Lévitique 18, troisième Bible, troisième livre de la Bible. 18. Toyen à 22 à 23. Tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme, c'est une abomination. Ok. Toi, tu as blé. Toi, tu es blé. Tu ne coucheras point avec une bête pour te suyer avec elle. La femme ne s'approchera point d'une bête pour se prostituer à elle, c'est une confusion. Confusion quand tu n'as pas ma famille makaya. Ok. Ngamba famille makaya confusion koti. Na ebisa ki bino basimba mwana nzambe te. Moni mwana nzambe basimba ka ete. Mwana nzambe basimba kete. Mais le quoi bino ko simba ka mwana nzambe. Yesu ta basimba ke na ekulusu. Tamba tobolie ba tobolie li kongo na mpandi. Ba bino finga tu. Bien ba basi les mo pe les bien. Ba ya la so ba preuve. Ya ba ya ba preuve ça. Ya ya. Ba on ba finga sila, ba ila bisata mwasi mo ya sila. Bo biso to bibisa basi na bango. Mwasi ni obli. Mama, bazali te ya ya. E bibisa tendeni. Yo mulanga ndena sa bona sanga ba matière. Mais ba papa ba président à théâtre, ba papa à théâtre. Ba o mona bango te, o mona bango ba ya. Lokwa ba simbi fi chérie, o mona bango ba ya. O mona bango penya ba ya. Ba oui ba bengi Dati belé, tous les comédiens ba condamner Dati. Pona nini ba condamner Dati? Ba condamner Dati na programme nini? Dati a lobby vérité ça li devoir na ye. Ba condamner na programme ni moni mona ba tu azala kana masuma aza banki. Ya bomba ka mbongo te. A bomba ba programme na motema te. Dati o sali bien. Moi je t'encourage, félicitations, bravo. Mais ça ba zangi ba. Obidi Vincent ba zangi ba tu va filmer non ba tuté. Ba tango ba zaka ye. Aboni boy ko mama. Ba to na so ba yete. Biso ba auto tourner te. Oh, bango ba kende. Bango ba kende ba zo ba tu mususu. Yango ni yango la voix du peuple zaita ya bango. Nzamba confondre bango les au moni wana eza confusion nzamba semer. Abaki on frapper bango d'aveuglement en plein midi. Tout tanga na psom na terre. Tanga ya. Lelo e mabe eh. Kaka zaki wa tanga ya. Tango yango yo likambo na tango yango oyo tango ya sila tango yango
tango yango yo likambo na tango na yango oyo tango ya sila tango yango yo likambo na tango na yango je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je mis ma confiance, à qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur. A délivré ici là, le filet à l'oiseleur. Okay. De la peste et de ses ravages. De la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes. À couvrir ici là, la plume et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans le ténèbre, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Amen. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution de Dieu. Méchants. La rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du très haut la haute retraite. Tu fais du très haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera. Amen. Aucun malheur ne nous arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta tente. Hein? On dirait papa Serge, on dirait. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toute te voie. Dans toute te voie. Ils te porteront sur le main de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur les lions et sur l'aspic. Tu fouleras les lionceaux et les dragons. Tu foules bino. Tu marcheras la version. Esa verset numéro 13. Tu marcheras, la psaume 91 verset 13. Tu marcheras sur les lions et sur l'aspic. Tu fouleras les lionceaux et les dragons. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai. Puisqu'il connaît mon nom, il m'évoquera. Et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je le ferai voir mon salut. Bolandi verset 18 la Bolandi yango que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Amen. Alléluia. C'est Miss Lolo. Amen. Miss de Magdala. Mais ils ont justification, ça m'a justifié ici là. Oui. Dans le combat. Il est le juste. Pendant que hier que nous en a belle vie, or que belle vie avec Bisabi. Si là où elle a belle vie na théâtre pas sans souci, il y a qu'à la groupe Simba. Le lo balou lié. La justice de Dieu, il y en a. La justice de Dieu, il y en a. Justice à Nzambe et sali. Si parce que bano mona sila mutu mabe mettre ozaki na léopard ou abomba ba tâche abimisaki ba poso ya ba fele bon yo zo que no lesi ba fele bon ba fele on yo zo bon zo mina mbongo nayi mabe o iza ba frappe Nzambe comprendre que comme na suka ko santete te po ngako tuna oye biso déjà du haut de la chair Nzambe itinga na lobaki te lo banza maninga lobaki pourtant comme Miss Lolo Kalobaki. Voilà, tu combien de bisous à Fouka. Tu vas retenir un passage à Miss Lolo. Tu vas retenir que la justice de Dieu il y en a. Et là, tu vas retenir. Comme ça, tu m'as bêté. Comme ça, tu m'as bêté. Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finira toujours par triompher. La vérité te tue, mais Ezia Kakaka. Viens à me confier le bal au côté à la sincère. Vérité et l'escalier peut promis. Oh, si quoi exact la vérité et qui dit. À sincère et qui t'a le côté va te dire la fontaine. Pauvre mon bola. Moi encore comme la famille Azuapi. Azuapi à la beauté. Babi restaurant comme couvre. Eh papa qui est déjà. Biloko félé qui est papa qui est et puis déjà là que la banane mais babi papa me tortine d'ailleurs ça va finir maman. Ah je suis sali bon mais ma bête. Il était papa de aboyer. Mais so papa sali bon ma bête ma casse. Papa biko kabonena maman B. Menga na yi papa boyer.
aboyeka to aboyeka nini aboya endele abiazo kokate mais ipo ba fille bato kaka mwasi kitoko partout alekaka fa linga aza mwasi kitoko la beauté est relative mutu mosusu akomoni kitoko mosusu akomoni mabe mais la bible balobi na biso na nani yo yebika eloko mabe te yo leki mpenza ye biju na mayele nga naza mayele koleka bango nyonso te okuna mutu mayele loko yanga za nazo te ye mutu azoba bongo soba mama to papa limbisi bipede te naza na besoin mato komeka nga te okinga komeka ngai te somme 31 yenda ni proverbe 31 toyaka na suka babi la grâce est trompeuse psaume 31 verset 30 la grâce est trompeuse et la beauté est vaine la femme qui craint l'Éternel est celle qui sera louée. Bon, retenir la grâce est trompeuse, la beauté est vaine. La femme qui craint l'Éternel est celle qui sera louée. Récompensez-la du fruit de son travail et comporte ses œuvres, la loue. Moi, elle mettait sa main à la quenouille. Avant que Miaritana ya bando la mukaba 3 heures. Abongi sinda kuna ya pesi ordre na ba servante na ye. Akei ko luka. Eza moi so yiba bonga bana bitikete ya ya. Eza o yiba bonga batute ya ya. Moi so akozala louer eza wa banga kanzabe ya ya. Oya Mungu ate. Ya Mungu ate. Ba kunya ba Mungu ate. Tanga bien. Mungu ate. Ba bi Mungu ate. Ya chacha tete chirurgie te. Aboya ngo. Bon, azali pas bon maman. Yaya, malé. La colère de Dieu est lent. Il est lent la colère, riche à bonté. Mais tant que c'est kaka. Mon insa matike la avertissement. Au sein ma bé avertir. Même au colonza ba tombo kaka bina oboma. Et ara ma bé. Et ara ma bé atike la ba bé. Tant qu'on va se repentir, va changer. Mais tant il m'a que besoin de persister, na kata ma bé, vous persistez toujours dans le mal. Ngala la kibino nzambe option nyonso to sambelaka nzambe option so to sambelaka aza juste vraiment lokola bino bosakana na nzambe bozo sala misala ya molili mais bokei bofukami bokele église bible lobi bata boye kuto ko pese mbote te bata boye bible lobi bata boye ko pese mbote te na so bisa obi veut to lapider bible lobi moi ça ndoki faut ba boma e bible Bible balobi moi si endo qu'il faut ko bomaye. Et qu'elles sont plus loin, bato misala mabe o ko pesa bango mbotete. Mais bango ba kotaka na église. Église est sanctifiée, église va dédicacer pa Nzambe. Bino bo koti na kati église bo saka na église. C'est l'église est za molimo ten. Mais plus tard, Nzambe o justifier nanya za bien nanya mabe. Toke kamalemi. 2024 eza année à la vérité. Amen. 2024 eza année où nous avons bimisa batu tout na poisson. Amen. Bata mabe ba obima na poisson. Boki djemba. Et la rabino. Mbote na maso to na maman. Mbote na maman chérie garde Kidinda. Mbote na chouchou na nyota, mbote na président Yoshua. Mbote na maman Katika Nika. Mbote na le bon mbuta mofini ko Europe. Mbote na mon vieux Cloclo Manzambi de Bundes. Tonton allait après te amundala na Suède na pesi mbote na pesi mbote na maman Elimbisi national mbote na maman Fimayemba en tout cas ba baku nyonso le monde entier tous à la soudé bomoni ndenge nzamba za ko justifier si là alors ba ina si la tenez tranquille sache que moi l'Éternel Dieu je combattrai pour toi nzamba zo bundela si là oh wapi batu ba dénigra ba finga ba sambwisa ba loba n'importe quoi mazaki toujours serein azaki toujours kimia avant ki nya ba ndolo ba justice nzambe sala Bellevue pas dit non téléphone moko au pas dans téléphone nous sommes colo vérité mutezobima. Merci. Merci beaucoup Miss Lolo, merci à Roméo Mouchani, merci à Batutu Balandi Biso, na lingi bino ya to Abakouk, likez vidéo, partagez, commentez, ma solo ya ngwe bandi. Totala, to like, to commenter. Je vous aime, je vous adore, to s'abonner massivement, to kutani na bino, à la prochaine. Bye bye.